kolwelo bi yo zanzambe yo zanzambe mabelelo bi yo zanzambe dinye dinye les fiers du que tu es dinye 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 la te du que tu es dinye kolo merci na kombo na Yesu to bonzi tan oyo na maboko na yo nzambe o sepela o si manifeste na nzoto ya kibomoto nzambe yango olata nzoto oyo nkolo pona ko mema pona ko banda pona ko continue ko sala makambo oyo obanda ko sala Jezi merci tan oyo nkolo ebeli na maboko na yo merci pona inspiration. Merci pour la ndeko nyonso azali kolanda biso na kombo na Yesu. Mwalimu santu kokisa posa ya moko na kombo na Yesu Masiya. Amen. Bien aimé, ezali ngai ndeko na bino Afonso Mwanda. Mwumbo na nzambe, le docteur Afonso Mwanda. Na pamboli nzambe pona opportunité a pesi biso encore une fois ya ko yeba koleka na plateau ya bandeko oyo ba fongoli chaîne ya Voice TV officiel vraiment bozali pamboli pona biso bozali pamboli pona monde entier oyebi na lobaka tango nyonso Yesu aloba esengeli la bonne nouvelle et kende partout dans le monde ba moye oyo nzambe azo salela pona maloba na ye pona évangile ya ngolu et que ne partout dans le monde eza na nzela lokola toza awalelo donc na zo senga na ndeko nyoso oyo ozali kolanda biso pe oyo okolanda biso sala ete chaîne oyo eza la télévision ya ndako na yo merci mingi sans plus tarder bien-aimé tozali ko introduire thème na biso ya mokolo na lelo. Eza grand thème oyo to bandi lelo to zali ko tite lango comment les impact du Saint Esprit na banzoto na biso les impact du Saint Esprit dans notre corps physique bien mais tant to vani ko nobla sur les impact du Saint Esprit na banzoto na biso physique. Tout justement, tous ali kolobela na mona na nzambe. Eloko molimo mosantu asalaka na nzoto ya mona na nzambe pe na nzela ya mona na nzambe. Par exemple, tango roi David azwaki likanisi atongela nzambe ndako. Nzambe alobi na yeboye yo okotongela nga ndako te pamba te obomi batu ebele obunda bitumba ebele osopa makila ebele na mabele oyo me okozala na mwana oyo akozala moto na repo obie moto na pe na kosala ete na nzela ya mwana yo wana ezala banguna oyo baza na nzinga-nzinga na ye bazala bango na nkimia pe kombo ya mwana wana ekozala Salomo na kopesa pe tranquillité na mikolo na ye nyonso na bomoi yende moto akotongela nga ndako ngai nzambe na kozala papa mpona mwana wana pe ye akozala mwana epai na nga bieme yango ezalaki likanisa nzambe nzambe aboyaki David atongela ye ndako te me amoni ete mowumbu na ye David wuta kibomwana na ye wuta kibogenesi na ye repo ezalaki te
David a bunda bunda repos ezalakite. Yango tangu a komi na likanisi, tangu a fandi na trône na ye en tant que roi, maintenant sepela ki asa ila nzambe ndaku. Nzambe alobi yes, nandimi likanisi na yo eza kitoko, eza bien. Me yote mutoko tonge langa ndaku. Kasi okobota e ozana mwana na kombo ya Salomo yende mutu akotongelanga ndao Nzambe alobi mwana na yo wana akohala moto na repo bien moto na paix bien metala Salomo azali ko représenter la nouveau génération o eza église tala Nzambe alobi epa ya David okobota mwana na kombo ya Salomo ou bien ozana mwana oyo ozana kombo ya Salomo yende mutu akotongelanga ndako pe ye mwana na yewana Salomo aza moto ya repo moto na kimia moto ya paix bien aimé le mot paix tangu na salaki ba recherche na Ancien Testament na munoko ya Hébreu balobi Shalom donc Nzambe azoloba Salomo aza moto na paix donc Shalom tala Shalom eza rien à voir na ba bien matériel. Batebele bakanisaka Shalom eza mbote na pefio mbote. Non, Shalom en réalité elingi koloba kopema na prospérité. Donc prospérité. Bien aimé ndenge touti koloko koloba ete tala prospérité eza rien à voir na ba bien matériel. Prospérité eza rien à voir na kombo moko songolo okoki ko porter kati na nation moko songolo. La prospérité eza rien à voir na kombo ya famille moko obotama obie okoki ko botama okoki kozala na compte bancaire vimba na ba misolo ebele. Kasi yango elingo lobate, oza nan kimia nan kolo. Okoki kozala nanako bien protégé lokola White House, lokola la Maison Blanche. Elingo lobate tia la protection divine. Okoki kozala na garde-robe, plein na ba collection no sa sika. Ala bilamba nyoso. Kasi yango te elingi koloba maladi ekoki kozwayo na nzoto te. Bien metala la prospérité tout justement elingi koloba kokoma na point oyo Nzambe azomona yo kokoma na niveau oyo Nzambe azomona yo. Na mukanda ya Ephésiens 2 na verset 10 na tangi na monoko a portugais Bible balobi porque somos criação de Deus realizada em Cristo Jesus para fazer boas obras as quais Deus preparou antes da fundação do mundo para nós andássemos nela. Bíblia é lobi, pambate tozaliba, tozaba ekelamu na Nzambe, realize en Christ Jésus. Toza création ya Nzambe, realize en Christ Jésus. Pwete toyeba ko sala ou bien to tambola, na makamba kitoko oyo Nzambe abongisa avant la fondation du monde. Bien aimé, nous tournons et ça voyez. Et bon, ma cambo nini
ya kitoko oyo nzambe abongisa po ete biso tovivre avant la fondation du monde. Tala, chaque produit tozomona na mokili oyo eza na nkolo nango. Nanaopesa exemple ya montre. Peut-être que nous avons une montre bien, nous avons une montre. Alors, nous avons utilisé la montre. Alors, chacun a un secret à montre. Supposons que montre est en portugais prova de água. En anglais, waterproof. Donc, mai est kotakate. Ata, batte na mai est kotakate. Waterproof, prova de água. Alors, mutu oyazoli kanisi abimisa produit na ye wana na qualité wana aza fier la produit na ye bien aimé aza fier la produit na ye avant produit na ye ebima libanda boye mutu nyoso amonango atesta kango déjà. Donc, à tali talango, à moni c'est bon, on répondre, selon les kanisilanga. Alors, à délenga on fiko na mokili, na marché. Moutou, à outa, et pas en zambé. Moutou, à sa produit originel, yan zambé. Tangou yesu masia, à se quoi, bien aimé. Nzambe a mona epa ya mutu epa na yo rien est impossible. Donc n'importe quel type de vent. Donc ekipete mupepe nini ekoki koyela yo bien-aimé. Nzambe a mona yo epa na yo rien est impossible bien-aimé. Bible ezoloba soki otamboli na mai et comme la yote. Ata o tamboli na moto o kozikate. Oyebi Nathan ya Daniel. Bible elobi les trois camarades ya Daniel. Les trois jeunes hommes wana Shadrach, Mesak na Abdenego, loi ebimi na mboka bazalaki kofanda. Roi ya mboka wana salisa mama na ekeko na image na ye. Pe ba deklare mutu nyonso na mboka il faut angumbamela ekeko wana, il faut adorer ekeko. Et keko wana. Ba jeune homme wana. Baza ba juif. Baza bana ya Israël. Ba yebi loi ya nzambe na bango eloba nini. Ke okoki jamais ko ngumba mela eloko moko songolo na likolo na bele evala na mai pe ko sala nga image mon côté. Ba yeba ki nzambe ya Moïse. Maintenant, mutu moko na mokili oyo parce que azalaki élevé, azalaki le tout puissant na tawana. Alobi mutu nyonso na mokili oyo, mutu nyonso o azala mboka nanga. Aza obligé a fukamela et manje nanga. Ba jone mwana ba boyi. Roi ayokeli bango mawa. A l'hôpitala, na pesi beno deuxième opportunité devant ya mutu nyonso. Na boyi, bo perde, bo moyi na bino. Tango bozo yoka fifre, bo ngumba mena kabi keko wana. Ba jenma mwana ba l'hôpitala, biso toko ngumba mela yote, toko ngumba mela ekeko na yote. Soki boko bwaka na moto
bosala oyo bolingi me biso tokongumbamela yo te. Bibele me ba jeune mwana bayebaki nzambe ya Israel bazalaki na sure na nzambe na bango balobi roi tala ezala kutu ntango bokobwaka biso na moto soki nzambe na biso abikisi biso te ezala bongo tokofukamela yo te semie tokufa yango bazobenga la fidélité. La fidélité. La fidélité. Roi, alobi ça va? Asiliki. Alobi, bo chauffe foule. Et fika, toko bouaka les trois jeunes hommes, oyo, sept fois. Ba chauffe foule, wana sept fois. Tant ba kangi, ba jeune, wana ba singa. Tant ba zo kene, pour ba bouaka, ba wana foule. Ya moto Bible elobi ba soda oyo oyo bakenaki pou ba bwa bango na full tellement chaleur a moto ezalaki moto makasi ba vikaki pe ba kufa alors tant ba bwa ka ba jeune wana ba fi retrouver kati na full ya moto tant moto ezopela. Malamoko roi abwaki miso na kacha full ayibisi entourage na ye oh to bwakaki trois garçons kati na moto mais nazomona quatrième moto au milieu d'eux mais quatrième personne na aza différent aza lokola mwana na moto. Aza lokola mwana na nzambe. Bien aimé, yango eza musala ya molimo mosantu na vie ya mwana na nzambe. Bien aimé, tala, oza yo mokote. Mokolo oyamba Yesu, nkolo pe mobisi, na bomwe na yo, Bible lobi, okoma fele na molimo mosantu, oyo azalaka promesse, mais lelo eza efe, otambo lakana ye. Donc, lola nyonso tango oyamba molimo santu lola nyonso eyela yo bien aimé roi alobi to me comment ba komi 4 pe le 4e aza lokola mwana na nzambe haleluya bien aimé ye wana molimo santu bible elobi bana na nga si bolonga. Bananga, si bolonga, 1 Jean 4, 1 Jean 5 à 4. Alubi moto nyonso oya botani na nzambe, alonga mokili. Et la victoire oyo elonga biso mokili eza kondima na biso. Tala, bien aimé, foi emouvaka nzambe asala eloko pona faveur na yo te. Foi e positionaka mwana na nzambe na provision oyo nzambe akokisa pona moto Christe. Tala foi evanini. Tala foi c'est la réponse positive de l'homme na liloba na nzambe sikoyo. La différence entre lelo na yo na lobi na yo c'est la détermination ya foi na yo. Par exemple, tozo mona papa oyo Bible ezoloba azalaki et officier romain oyo mona na ye azalaki kokende na kufa pe ayaki mbangu kokutana na nkolo Yesu Masia alobi nkolo koumela te mwana azokufa Yesu a répondre. A répondre boye, kende na yo zonga. Kende na yo zonga, pe mwana na yo, akukufata ya akukontinue na bomoi. Bible elobi, moto wana
andimaki maloba Jésus aloba ki pe akamati nzela azongi na ye na nzela tango azozonga moko ya ba délégation ya famille ya famille na yo bien ya ndaku na ye ba yaki kokutana na ye na nzela tango ba kutani balobi oh maître Nkolo toye na good news toye na bonne nouvelle mwana na yo a récupéré papa atuni bango boye elle nini mwana na nga akomaki établir na santé na ye bango ba répondre boye ezala ki lobby après na ba 1h ya midi Bible elobi papa wana azongi na makanisi pe akomi na point akoyeba ete ezalaki le même heure tango Yesu alobi na ye zonga na yo mwana na yo aza well mwana na yo akokufa te bien mais tango Yesu alobi zonga mwana na yo akokufa te Bible elobi tata wana animaki maloba o Yesu aloba ki pona ye alléluia tala nata ya Daniel tango Daniel azwa ki promotion ava la pembeni ya roi ezala ki na batu mususu bazala ki contre ye basala ki tu ba mona mbeba na misala ya Daniel me ba mona ki mabe mokote Bible ezolo ba lokola ba kwa ki komona foti mokote na misala ya Daniel ba lobi maintenant toko kende ko meka ye na oyo etali religion na ye kondima na ye Batwa na makanisi mabe baye epa ya roi abisa mobeko ke ezana moto moko te pona ta moko songolo abondela nzambe na lola sauf epa na yo roi ayibaki te ezana ki mutambu contre Daniel roi ayibaki te nini Oyo et pousser bango en fait ni nyango oyo ezalaki kati la bango pourquoi proposition wana pourquoi roi sans koyeba affiné pe até caché tango Daniel amoni ba document wana afandaki kimia te abandaki kobonde la nzambe malgré roi afina ke mutu mususu abonde la nzambe mususu te sauf roi mais Daniel abonde la ki nzambe ba o basala ki kolukela ye makambo toujours basala ki kokende de gauche à droite ko tala ko contrôler Daniel est-ce que azo bonde la nzambe na ye wana ou bien azo bonde la te Bible ezolo ba mukolo mususu ba Trouver Daniel azo bonde la nzambe. Mbala moko bazongi epa roi bazongi fie na mikanda asinia. Balobi roi osinia boye. Soki to trouver mutu abonde la nzambe mususu akobua kama na ba na akobua kama na libulwa bankosi. Yango te roi alobi oui eza yango alobi mais maintenant to trouver moto moko na kombo ya Daniel sans plus tarder bien aimé to yebi nini elekaki Daniel babura ki na libulu ya bankosi malgré roi asala ki tout a libéré Daniel mais lokola caché na ye ezalaki déjà Daniel ba bwa ki na libulu ya bankosi
Butu butu roi alalate. Na tongo tongo Bible ezoloba. Roi alamoki a kimimbangu. Akeneko tala. Esika babuaka Daniel. Na musika atomoli mongongo abengi Daniel. Eske nzambe na yo nzambe oyo salelaka. Abiki si yote na bankosi. Daniel abimisi mongongo. Hallelujah. Alobi naza vivant. Nzambe nanga atindi ange na ye. Avant kutunga babo ganga. Nzambe atinda ki deja ange na ye pe akangi minoko ya balion. Et sengo wana. Roi a déclaré. Ba retire Daniel na libulu ya bankosi. Daniel abimi. Maintenant roi alobi. Moto nyonso oyo azalaki contre Daniel a bwakama na libula bankosi. Bible ezoloba ba bwaka bango na basi na bango na bana na bango avant kutu ba kweya na kati na libulu bankosi si ba plonge la bango pe ba kata bango ndambu ndambu. Et la Bible ezoloba oyo nyonso abotama na Nzambe alonga mokili. Et la victoire est longue, ça biso mokili bien aimé, et ça kondima na biso. Ata otamboli na mai e komela yote. Ata otamboli na moto okozika te. Tala. Oyebi histoire biblique elobaka boye. Tango apôtre Jean ba kanga ye par rapport ya kondima na ye par rapport ya kondima na Jésus-Christ Bible ezoloba ba zwaka apôtre Jean vivant ba tsaye na tank ya acide fervent tango tant que wana ya acide fervent liquide nyonso évaporé na récipient nango wana ba mona moto na nzambe Jean a tellement vivant et lekela bango comment loko la ba kwa ki suko sala et loko pona yete. Ba memaki Jean na il ya Patmos. Loko la un prisonnier. Donc ba keko isolé na il moko boye. Pe na prison wana na il ya Patmos. Et fikande avoua révélation ya livre ya Apocalypse. Jean azoloba moto nyonso oya botama na Nzambe alonga mokili alobi bana na nga bozali ya Nzambe si bolonga bango pe oya za kati na bino aleki oyo aza na mokili oyo bien metana. Hallelujah. Oyo nyonso abotama na Nzambe alonga mokili oyo. Alonga mokili oyo. Hallelujah. Ok. Tout ça dit que le impact de Saint-Esprit na banzoto na biso. Tango Salomon amati na trône na isika ya tata na ye. Bible ezo wana Acte des apôtres 7 dit ya solo David a trouvé grâce devant l'Éternel pe a 50 Nzambe atongela ye ndako mais ezalaki Salomon mwana ye atongela ki ndako ben mais soki ofuye Bible na yo okomona bazoloba ndako Salomon a salela Nzambe
ezalaki extraordinaire kitoko extraordinaire magnifique ezalaki kitoko bien-aimé ezalaki kitoko elatisama libanda kati na ba or na ba diamant. Maintenant Bible elobi tango ba sacerdote tango ba sacerdote Lévi ba meni sanduku ya Nzambe kati na temple tango ba déposer arche ya Nzambe na ifika ebulisama tango ba zali ko se retirer Bible ezoloba Ninyue ya lipata na kongenga Evingi temple mobimba Yes Evingi temple na Nzambe Oyo esali te na niveau ete ba sacerdote ba kwakisi kosala mosala na bango te parce que niwe wana etonisamaki na kati ya temple pamba te gloire na Nzambe etonisamaki na temple na Nzambe bien aimé balobi tango kaka ba sacerdote ba déposer arche na alliance dans les lieux très saints gloire na Nzambe tonisamaki na temple ya Nzambe gloire na Nzambe etonisamaki na temple ya Nzambe Alléluia gloire na Nzambe tonisamaki na temple ya Nzambe mais Bible ezoloba na acte des apôtres 7 acte des apôtres 7 tozana 30 acte des apôtres 7 na verset 47 mais foi Salomon quand il a construit la case 48 todavia o altíssimo não habita em casa feita por mãos humanas. Ya solo Salomão atongera Nzambe temple, mas nkolo wana Nzambe afandaka na ndako batu batongite. Nzambe afandaka na ndako batu batongi na maboko te. 1 Corinthiens 3, 16. Vocês não sabem que são o santuário de Deus vivo? E que o Espírito de Deus habita em vocês? Aleluia. 1 Coríntios 6 a 19. Acaso não sabem que o corpo de vocês é santuário do Espírito Santo que habita em vocês? Est-ce que vous voyez bien montré dans les autres nabino et le temple à Molimo Monsanto? Bien maintenant, tant que Salomon a ton temple, Nanzame, tant que Batikaka arche na kata temple, gloire Nanzame ton disabaki na kata temple. Mais Bible est le Banzambe à Fanda Kanandaku, ou à Batongi na Mabogote. Mais binonde batu, Banzoto nabiso yangon est le temple à Molimo Monsanto. Na 1 Corinthiens, pardon, na 2 Corinthiens 6, bazoloba, na 2 Corinthiens 6, bazoloba, 2 Corinthiens 6, na bandi na chapitre 15, alobi, que harmonie existe entre Christ et Bali? Que communion existe entre le crente et le discrente? Que acordo há entre o templo do Deus vivo e os ídolos? Como Deus disse, habitarei com ele e entre ele andarei. Diferença entre o cristão
na ba pagan non différent nini ezan entre ba temple ya nzambe na ba idole mais alobi binonde bozali ba temple ya nzambe pe nzambe alobi na nzela na bino na kotambola donc en tant que moi na nzambe tango na zo tambola ngande mtu na meba nzambe tango na kela ka shopping nzamba kei na shopping na nzela na nga tango na kota ka isika mo songolo nzambe na koti si nzambe bible eloba nzambe alobi na kotambola na nzela na bino oh le mot kotambola eza clé place wana parce que na grec tango na zo bwa ka misu malamu bafolo ba imperio pasio imperio pasio elingi koloba kotambola marcha en triomphant marcha en triomphant eza lo un policier ya frontière ya pays entre les deux pays officier ya frontière entre les deux pays officier wana anana kate butu na moyi akendaka de gauche à droite azo kenge la territoire na ye pwete eloko moko ya mupaya ekota na territoire na ye te soki a suspecté ou bien a trouvé eloko moko ya mupaya ekote na territoire na ye yesu avoloba nzete nyonso oyo papa nanga alona te akode Siri ango apatani si sa. Bien aimé, nzete eza image ya personnalité ya natire ya eloko moko sangolo. Donc, natire nyonso o eza libanda ya vie ya nzambe. Eko ki kosi identifié na vie na yo, yo mwana nzambe. Eza illégal et fonctionné. Parce que nzoto na yo eza li temple ya molimo mosantu. Malade eko ki jamais kozwa yo. Pauvreté eko ki jamais kozwa yo. Pamba te nzoto na yo ezali temple ya molimo mosantu 1 Jean 3:8 pour cette raison mwana na nzambe a manifesta pona ko détruire misala nyonso ya munguna satana haleluya gloria au seigneur gloria au seigneur wow ok bible Et tant ici biso yete Salomon a sibisaki ko tonga temple. Tangu Salomon a sibisaki ko tonga temple. Tangu ba déposer arche ya nzambe kati na temple. Gloire na nzambe tondisamaki na temple. Na mukanda Il y a Romains 9, bazo pesa biso image claire que l'église ava va via gloire na nzambe. Apôtre Paul azoloba na 2 Corinthiens 4 à 7 que tout va ba trésor wana na ba nzoto na biso oyo que nguya oyo sala kakati na biso Nguya wana excellent et ça la kakati na biso et ça ya ensemble. Tofana ba trésor wana kati na biso bien-aimé. Tala Bible ezoloba na 2 Pierre. Bible ezoloba na 2 Pierre. 2 Pierre 1. Natani verset 3. O céu divino poder nos deu todas as coisas que necessitamos para a vida e para a piedade. Por meio pleno conhecimento daquele que nos chamou pela sua própria glória e virtude. Le mot vertu é língua excelente. Yango é outro outro Koloba, que temple Salomon a tonga ezalaka excellent, magnifique.
péché ou des belèves. Et ça, là, nakumoko vraiment étonnant la beauté. Mais, à la Bible, elobi, sa divine puissance nous a donné toutes choses. Et ça, nous avons ça, l'élo, na vie, oyo, ekoya. Mais, alobi, au moyen de la connaissance, na oyo a ben abiso dans sa propre gloire. Bien mettre la vie chrétienne et bengama la gloire. Tolo bayango malébélé, nzambe aza papa na gloire. Alors, kanisa malamu elongo nanga bien aimé. Soki olo baka nzambe aza papa na gloire, bravo. Et bongo soki yo botami na nzambe, oh oza papa et papa na gloire, oza nani? Tala, nzambe azali papa na gloire. Tant que gloire aboti, akobota gloire. Yesu azoba papa, gloire oyo, na falaka nango avant la fondation du monde, na pensi bango. Bible ezoba na Hébreu 1 à 3, mwana aza expression ya gloire na Nzambe. Et Yesu azoba papa, gloire oyo, o pensa kanga avant la fondation du monde, avant mokile banda na pesi bango nani église. Bien mettant la église aza expression la gloire na Nzambe. Donc je suis la gloire de Dieu. Gloire eza kombo nanga. Gloire eza je suis la manifestation ya gloire na Nzambe. Bible ezoloba na Romains et 6, na Romains 6 à 4, et zoloba, nenge Jésus a fait pour la gloire na tata, biso aussitôt tambo la de nouveauté de vie. Gloire na tata, c'est le Saint-Esprit. Donc, Yesu a fait pour la mbouya ya moli ou monsanto. Nenge moko, biso aussitôt tambo la na makambo sika. Donc, je marche dans gloire en gloire. Je marche de victoire à victoire. Eza vinanga. Promotion eza vinanga. Élévation eza vinanga. Succès na spéléos ya vie eza vinanga. Bible elobi ndenge Yesu fait quoi na gloire na tata. Biso peto tambola na makambo sika na vie oyo. Bien mais t'as la consigne à la gloire et qui te la yote. Non, t'as la Israël à 5 ans Nzambe, Nzambe soki o tamboni na bisote, bisope toko kendete. Nzambe soki o saliboye toko kendete. Tika ete gloire na yo e kompane biso. O waneza Israël. Mais pour la église, bien aimé, église a botama na Nzambe, église a botama na Nzambe. Église a sa expression la gloire dans l'ensemble. Bible, elle va telle qui est, telle qui nous sommes dans ce monde. Na sepela ka mingi pour la mentalité bana Israël bazala ki nango. Bible ezoloba tant bazala ki ko tambola Nzambe azala ki ko illuminer bango na colonne ya noue banda na mokolo. Pe na butu Nzambe azalaki ko kompane bango na kolone ya moto pona ko éclairer bango pona ko éclairer nzela bakoki ko tambola ezala na butu to na moyi. Bible ezoloba la kolone oyo ez la kolone ya niwe oyo ezalaki ko guide bango na journée banda la journée na oyo ya moto ezalaki ko guide bango na butu. Bible elobi les deux colonnes wana elongwaki te ezalaki permanent kati na bango. Mais Bible ezoloba na 2 Corinthiens 4 à 7 que biso pozala ba trésor wana kati na biso que les protections. Tous les trésors wana kati na biso. Hallelujah. Tous les trésors wana kati na biso.
Bien aimé, tu vas lire sur l'impact du Saint-Esprit dans la zone de ton abysso. Tala. Oh, Chilo. Oye, bi. Gloire n'est pas tout le monde. Gloire n'a rien à voir. Na kombo moko sangolo. Gloire est la vie en zambé katina yo. Gloire n'a rien à voir na ba bien matériel. Gloire c'est la qualité ya vie en zambé katina yo. Oye bengo, nzambe aza mokeli. Alors, ce qui yo outa et pas mokeli, oza nani. Yo aussi oza mokeli. Alors, bien, mais tant que olobaka, et l'okonini olobaka, est-ce que malobanayo est qu'on qui créé? Est-ce que malobanayo est qu'on qui fait la intervention? Est-ce que présence nayo est qu'on qui change ma circonstance? Est-ce que au sosolaka, oh yo vate? Tala, gloire, la gloire, et ça, tout justement, la qualité de vie en zambé, katinayo, en tant que moto. Nalikolo, en tant que l'homme céleste. Alors, on a combo na Yesu Masia. Na zali ko prier. Na ndeko nyonso o azali ko traverser na ba situation moko difficile. Bien aimé, don't give up. Na yebi nzambe na yo, Jésus-Christ de Nazareth. Nzambe oyo biso to zali ko sabola. Combo na ye Jésus-Christ de Nazareth. Tala sur la croix. Jésus a l'oba nyonso eko ki sami pe akenda ki na sama bele. Tango a se kwa ki vi oyo Jésus e mema ye na se na mabele. Tango a se kwa na vi asika. Donc tango a l'oba nyonso eko ki sami a mema maladi, a mema pauvreté, a mema minyoko, bilake limabe a mema bien aimé. Yango nzambe a l'oba nani akoki koloba mabe pona Jacob. Bien aimé tala nazali ko prier pona yo maintenant na kombo na Yesu Masia oyo nyoso azola nanga bien aimé soki aza menacer na mipepe moko songolo na kombo na Yesu Masia na menacer fièvre na menacer mipepe nyoso ya mabe na kombo na Yesu Masia. En tant que moumbo na yon kolo, nazali ko change ba situation, nazali ko change ba note ya mabe, nazali ko change nyonso oezali monde ya ténèbres, nyonso oezali ba négativité, na kombo na Yesu Masia, bosa na sena ma tambi na biso, au nom de Jésus. Na tomboli ndeko nanga, zala beni, na tomboli ndeko nanga, malgré tant yalelo, Mupepe ezo tungisa monde bien aimé kobangate nzambe azana bomoi. Merci pour la protection. Merci Bible ezo loba oza beni na ndaku, oza beni na cité, oza beni na bilanga. Malgré bien aimé moto et climat, malgré tant oyo et virus oyo et bangi si monde entier, mais yo kobangate Nzambe azana bomoi. Bible ezoloba soki nzambe azapona yo e bongo nani koyi kozala contre yo. Don't give up. Na kombo na Yesu Masia. Na pamboli bino. See you next time. Bye.